Afrique Télévision, NJ Benzema, garçon vitaminé, Daya Zulema, c'est confirmé Zulema akufi. Ah? C'est bon, c'est bon. C'est bon, bomona oyo arrivé ya bato ya jimi. Fatalité, hôpital na Zulema, hôpital papa, papa eh, Aya l'homme de Bissako, atiki biso, l'homme de Bissako, l'homme de Bissako, l'homme de Bissako, ça fait vraiment tout mal. Namemeli bana Amerika yaya basengaki yaya ye wana. Azwaka te azwi tika lelo ye asepela ekotaka te ekoti biteni ya nzoto eleli kruagece JB Mpiana atika ye te asoutenir ye. Est-ce que azwaki mpe apport ya BCBG ya papa maladi ya mbasu azalaki nango? Oui, bapreuve ezali azwaki azwaki lisungi mais ya na ngonga ya boye tokoki koloba makambo ebele ebele te. Nakoloba soki baliaka bato, nakoloba ke bato baliaka wana soki batikalaka nde na kondima, lokola batikalaka te na ndimi te baliaka. Mais printemps de choc. Parmi les bons, il y a le meilleur. General Investment Service, une société d'un Congolais aux capitaux 100% congolais. L'une des rares qui vous offre une gamme variée de services dans différents domaines. Nettoyage des façades des immeubles et de tout autre espace de vie. Dératisation, désinfection, désinsectisation, production de papier hygiénique, production de glaçons, spécialiste en logistique, spécialiste de l'immobilier, boulangerie, traitement des plantes. Il met à votre disposition des camions bennes pour l'évacuation des déchets et immondices. Le tout à des prix défiant toute concurrence. Contactez-nous au 085 090 19 99 ou au 082 79 92 076. Rendez-vous au boulevard du 30 juin, immeuble Virunga, appartement 6, premier niveau, Kinshasa Gombe. GIS, le meilleur. Omoni sikoyo l'artiste c'est l'improvisation na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Salut, bonsoir. Mes condoléances déjà. Kumu, tozano na cinquantenaire, toutes informations awa. Vena biso Zulema, atiki biso j'ai mawaye lisusu na BCBG. Mais oza premier artiste oyo akoyoka mbala moko oyo kozela corps avant ekoma na cinquantenaire. Mona yo, nga moto ayebisi nga yango sikoyo eza ya Théo Zambrota moto abenga. Parce que tobeta na bancien ya Léopard match na stade du 20 mai mpona raison ya mpona mboka Est. Oui. Maintenant ntango tosisi toke na Sainte-Anne, tozomataka na podium to bana oyemba boye ya Théo Zambrota abenga abenanga no manda na tosola na président JB sikoyo Zulema akufi. Yango tokati mbala moko na ye mpe morgue. Moto ya liboso avant baministère nyonso bakoma. Oui, mais tout ça ndenge na mokano ya Nzambe, mais sinon edérange mabe. Président Manda, souvenir nini na makasi oza nango mpona Zulema? Zulema, artiste na biso ya Wenge, chanteur ya bien, aza na bapreuve na ye, aza na timbre vocal na ye ya malamu oyo azalaki nango na kati ya BCBG. Donc souvenir ya malamu yango wana. Mais avant akufa, abanda kolela déjà, azalaki na mpasi après liwa ya Seguin. Oui, mais tomona biso nyonso baimage oyo famille ebanda olela JB Mpiana atika ye te, asoutenir ye. Est ce que azwaki mpe apport ya BCBG ya propre maladi ya mbasu azalaki nango? Oui, bapreuve ezali, azwaki lisungi, mais ya na ngonga ya boye tokoki koloba makambo ebele ebele te. Oyebi ke azwaki lisungi, mais mokano nyonso ezalaka mokano ya Nzambe. Tokoloba, président Manda Chante, eza négligence ou pas? Nayebi te soki négligence na part ya ye moko Zulema ou bien na part ya BCBG. En tout cas, lokola nazali na kati ya au sein ya BCBG te, naza libanda, mais nakolobaki eza mokano ya Nzambe kaka, parce que soki tolobi ke eza négligence, nazalaki na kati ya makambo te. Mais toyebaki ke abanda kolanda traitement na ye na ndenge elongo bani, et puis président JB en tout cas asoutenaki. Bino bamusicien plus bozalaka, soki moto akufi, musicien alie, musicien abomi, musicien akundi, musicien. Très bientôt là, Seguin ototika biso. Ça fait même pas 3 mois. Voilà, lelo lisusu ndeko na biso. Nga nabandi na kondima. Nde matanga na Nakoloba soki baliaka bato, nakoloba ke bato baliaka wana soki batikalaka nde na kondima. Loka batikalaka te, nandimi teke baliaka bato. Mais président Manda Chante, toyokaki liwa Seguin ezalaki, baleçons ezalaki tellement ebele que liwa na ye ezalaki cause ya baninga na kati ya BCBG, mais lelo Zulema tiki. Ma sœur, oyebi, puisque nani nayebisa oyo, eza mokano ya Nzambe. Voilà. En tout cas, eloko mosusu eza te, eza mokano ya Nzambe, parce que soki tolobi ke oyo mokili mpena moto esalaka naye, nani akotikala? Président Manda, eloko nini esalaka toutefois makambo nyonso ekweyaka na Wenge, yo nde ozalaka neutre, osoutenaka kaka? Yo ozalaka moto ya bapolémique te, ozalaka moto ya badouze te, oyo apesaki nani mbote te, nani ekomaki problème te. Lelo toyambi yo déjà avant tobanda baobstacle ya Zulema, parce que bino bana Wenge, toutefois makambo ekweyaka, oyo Wenge apesaki mbote te nani, Blaise Bula bayokanaka te nani, bayokanaka te. Lelo tozwi yo moto ya liboso, yo ozalaka nde moto ya bosangisi. Wana eza nango makambo mokili, mais dans l'ensemble, oyebi, dans l'ensemble y a rien. Ezala nini? Esprit Wenge kaka 12 to nde? So toyebi esprit Wenge, so toyebi esprit Wenge, mais entre nous, est ce que eza malamu? Eza malamu te. Donc nga nazoya parce que naza na barelation na nga ya malamu na kati ya orchestre e nayali moko ya Wenge, natambola bien na Wenge et puis nabima bien na Wenge. So tobi tokende nango na ndenge ya makambo masolo ebele ebele, ça ekoderange, mais sinon nazali moko ya Wenge. Wenge mpe eyaka makambo na biso nyonso, tozalaka biso nyonso ensemble. Donc ekweyeli biso na kati ya sein ya BCBG, yango edérange, tokati production na ye mpo Ozalaki na production, bato bayeba ke président Manda ozalaki na production kati yango. Mais président Manda, baleader mpe baza ebele, bamusicien baza ebele, est ce que sango yango ekomi? Ebele bayebi nanu te. Groupe ya WhatsApp nyonso. Nde toza boye, 30 minutes ekoki nanu te. Depuis Kofi. 30 à 40 minutes eyeba nanu te. Donc elongwa na place azali, bazoya nango na morgue awa, 30 minutes ekoki nanu te, bato bayebi te. Soki bato bayebi, eyaka même choc. Mais président, comme Manda Chante, soki papa cher azwi libako kotala yo à certain moment, oti koperdre ndeko azalaki trop cher mpona ye, seke bino maniata azalaki mpe en fait na baoccupation en fait ya monene na kati orchestre, aperdre bongo chouchou. L'homme de bis encore, hein? BCBG. Yaya. Yaya oyo wapi agangisaka JB Mpiana na tout moment. Soki azoyemba, JB Mpiana agangaka. So papa chéri azwi libako kotala yo, message nini okopesa ye? Message oyo nga na koloba ya makasi ezali, message oyo nakoloba ya makasi ezali ke azala na courage. Liwa eza ya moto nyonso, liwa eza ya moto nyonso. Tomona makambo na kati ya Kinshasa. Oui, esalamaka, esalamaka vraiment, ezwaka partout. Ere boye, je pense qu'il faut soutenir famille, il faut soutenir famille oyo ezwi douleur, famille ezwi douleur et puis famille ya mosala na ye ezwi douleur, parce que ere boye biso tu tokokoloba, mais ere boye famille na ye mpe eza na choc ya kosangana te. Biso na bino faut tocouvrir, elekaka malamu, parce que tout tokokoloba, eloko ezosalama mpo tolamusa ndeko eza te. Komomanda, est ce que baliwa na bino baartiste ya musicien congolais en général, est ce que ezalaka spirituel, bobundanaka mpe entre bino na bino, to ezalaka baliwa mo mpe naturel, Nzambe azwi? Oyebi, na uti oloba eloko moko osala tuni awa. Nalobi ke soki eyalaka ke bitumba wana esalamaka ndenge wana, ngai kote na ngai nalobaka, soki ezali ya solo, ndenge nini moto wana asali ndenge akotikala éternel te? Voilà, lokola ayeba kokende, donc eza lokuta. Tikala éternel mpo nandima yo ke yo kokufa te. Mais obetaka sete trop na likambo etali bamusicien nyonso to Repentez-vous. Totokozala no dernièrement na matanga Seguin, tozwaki message oyo etouchaki bandeko ebele. Apparemment tokoloba kumu ayebi te ke en fait nde ce que oza conscient ke bandeko artiste na en fait bandeko na yo baza mpe na mwa batindika tiaka repentance. Tozoloba ngo kaka na ngambo ya miziki te, tozoloba na kati ya mboka na biso Congo. Mokili etambola bien na motema malamu, mokili etambola bien na kos'effacer. Faut ozala motu oyo oyebaki naza motu, naza nyama te, nazali motu. Faut na considérer motu aza liboso na nga, parce que lokola Nzambe oyo akela biso, tomonaka ye te. So okutana moto en face na yo, aza motu lokola yo, pesa ye respect wana oyo Nzambe apesaki. Tozalaki na matanga Seguin, tomonaki comment est-ce que mamelikaki. Bon, ndenge mamelikaki, en tout cas félicitations na baartiste musicien nyonso tu ndenge banzaki mambo pene elekaki très bien. Mais mo bakwaki ezalaki, tomonaki bongo ndeko na biso, vie na biso, tonton na biso Blaise Bola, mo batirema apparemment nde toyokaki et puis nde tomonaki. Mais yo monteke baza ensemble. Déjà mwa bambote. Bazali ensemble. Est-ce que se répéter lisusu? Bazali déjà ensemble. Faut pas kokotaka. Oyebi département na bino, biso tokotaka te, mais ya biso bokota yango moye te. Toyebi ke bozali batuni biyano, toyebi ke boza bapartenaire, toza na 50 50, mais côté na biso vraiment on dirait biso todérangeaka bino te. Bino loka botunaka, botunaka toujours makambo ya minene. Nani nayebisa bino ke ndenge tozali awa, bomoni teke entre bagrand frère na mibale baza ensemble, baza ensemble. Donc mais à chaque fois bonozalaka na barancune mpo bongisa. Yo oyi barancune yango. Kumu, question moko eyelinga, ça fait deux fois oyo eza deuxième fois soki JB atikaka concert na ye na niveau ya chaque Schengen, azokufela bato. Tomonaki ya Seguin oyo ezalaki même na décembre, fallait abeta concert, ezali reporté parce que Seguin akufaki. Lala bauti otia su concert mosusu na place Schengen, tomoni Zulema akufi. Tosala analyse elongo. Na famille makambo na ekoyela yo te. Deux fois eloko moko kumufana ozwango naturel, eza mokano. Ke so atie concert, c'est que papa chéri atia so baconcert te. Biso nyonso na mabota na biso, na basociété na biso, tozwaka baproblème wana. Ndenge toali tosoutenir famille, tosoutenir famille biologique, topesa place na Zulema, molimo na ye Nzambe azwa yango na kimia, eleka bien. En général na bamusicien tour olanda yo comme chance. Oui, courage ebele. Biso na kati ya au sein ya clan Wenge, tokufeli lisusu moto, courage ebele, bomoko. Nabandi na ntango tokufelaki ndeko Segawa, bomoko eregnaki makasi. Oyo nyonso atambolaki na mwa gauche à droite, ye moko azongaki na mwa nzela. Bomoko erégner mpo Congolais place toza na bomoko, mboka oyo mpe moto akosakana nango aza te. Bomoko ezala mpo moto akotikala éternel aa na ye te. Question moko eyeli ngai kumu te, oka ya suka. Kumu, toyebi ke moto oyo akufi aza musicien, as'inspira oyo mpe na eloko moko etanke yaya. Eloko nini yo osepela nango ya Zulema, to eloko moko, to témoignage, to nini, to nzembo nini moko osepela, to vocal na ye? Témoignage kaka, azalaki moto asekisa mingi. Côté bavocal na koloba te. En tout cas témoignage na koloba, Zulema azalaki humoriste, azalaki mpena moto akotisa bacomédie ebele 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 ebele. Ondima te, olobi mais ça c'est quoi ça? Azalaki mpena humoriste. Mais bon, mokili kaka nde tozali awa. Mais mo vocal na ye mo ezoya te. Non, ezali mingi, mais en tout cas na ngonga ya boye te, po toza na ngonga ya kosaka bavocal te. Ya totya na morgue, tosoutenir famille biologique, nazoyebisa bino, tosoutenir mpe Wenge BCBG na mpasi oyo ezwi. Message nini na badiaspora nyonso baotalola ngonga oyo? Badiaspora, je pense que bacongolais mpe bazali, tozwi lisusu matanga, bomoko erégner, yango naka na koloba. Mona mémoire na ye. Mémoire na ye epema na kimia, Nzambe azwa ye na boboto, asunga makambo nyonso eleka malamu ti tokopemisa ye. Bato bandosenga paki azwa traitement na poto. Lelo akufi, baloba bilobaloba te. Bato mosusu bando bandi Zulema nde bandi batinde na poto. Bon, koto wana ngai naza te. Koto wana moto na ngai moniere, vraiment ngai koto wana naza te. Koto wana po tosisana, en tout cas faut tolibérer yo mpe. Tomonaki comment est ce que badrummer bas'organisaki na matanga ya ndeko na biso Seguin. Est ce que na ngambo na bino mpe, lelo oza chanteur, moto akufi, bokos'organiser ndenge nini? Ah, mais wana eza mpena motuna te. Azaka artiste, parce que so ngai nayebi soki nga mpe nabetaka drum. Mais tobetaka bainstrument. Donc wana mpena motuna moko eza lingi kokwesa ngai. Mais sinon nayebisa yo clair ke tokosala yango kaka malamu, eleka ndenge elekaki. Dudu adula sikoyo, yo monaki baanimateur to basanganaki te. Ah, kasi donc soki otuni question ndenge na Bibilia na maboko, esika nyonso nakokende. Nde ya Zulema yango wana ezoya deja, yango oyo ezoya. Basali ya Nzambe oyo baza koteya biso ntango nyonso. Ezosala ye deja, tozali oyo télévision, un Benjamin Johnson vitaminé. Nde ya Zulema. C'est confirmé Zulema akufi. Ah? C'est bon. Oyebise nini oyo Nzambe asalela ngai? Mpona arrivé ya bato ya Zulu, bazoya déjà. Zulema bazoya déjà, ozomona Julien Mpiana. Kutu oyo mokili, soki apesi yo mbongo, osengi merci. Ebongo kolo ya pema, topesi ye nini? Eske okobetela kolo ya pema maboko na bilolo te? Betela kolo ya pema maboko. Nazali reconnaissante na Nzambe oyo makambo asalela ngai ya minene. Papa yo, nauti na libulu ya masumu, abimisi ngai ye esika nazalaki ya liwa, yo abimisi ngai yo. Mikolo na ngai ya kovivre ekomaki mpe ya kotanga ye, pongi na ngai na butu kaka bandoto mabe. Namikomesanga makambo nakanisaki liboto na ngai kosuka Mwana ngai yo, mwana Ozomona oyo mwana na ye ya mobali, mwana Zulema. Ozomona to ya Zulema wana ezokota mort. Ozomona oyo oyo mwasi ya Zulema. Aya, l'homme de Bissapor atiki biso, l'homme de Bissapor, l'homme de Bissapor, l'homme de Bissapor. Ça fait vraiment tout mal. Effectivement, Zulema, oyo ya Zulema eza oyo na ya Zulema. Ozomona ya Zulema. Ozomona amiyo moko. Toza na cinquantenaire, je signale que Zulema akufi vraiment. Tozomona, tozomona Zulema akufi vraiment. Okomona ngai ntango nyonso na nzela kaka ya eklise. Oyebise nini oyo Nzambe asalela ngai? Toza na cinquantenaire, tozomona awa malgré tout bazoboya biso tofilme kaka ya Zulema, mais tozofilme kaka mo boyeba ke Afrika Elengi Télévision. Zulema oyo azokota na mer, Zulema oyo azokota na mer, kisi yango wana. Zulema oyo azokota na mer, effectivement Zulema oyo azokota na mer, Zulema oyo azokota. Ça fait mal. Toza na mort centenaire. Totala oyo ya Zulema yango wana ezokota, l'homme de Bissapor, l'homme de Bissapor, Zulema azokota na mort. Vraiment énormément. Vraiment, ça fait très mal, ça fait vraiment très mal. Tozomona awa corps yango wana ezokota mo. Frère, tozofilme te. Ozomona awa famille yango wana, morte yango wana, Zulema l'homme de bis encore azokota déjà mort dans peu de temps. Ça fait vraiment très mal, très mal, très mal, très mal. Esika nyonso nakokende, nkombo ya Nzambe na monoko na ngai yo. Basali ya Nzambe oyo bazakaka ya biso ntango nyonso, oyebi te nini oyo Nzambe asalela bango mpo basalelaka ye. Okomona ngai ntango nyonso na nzela oyebi te nini oyo Nzambe asalela ngai mpo nakendaka eglise. Moto kutu oyo mokili soki apesi yo mbongo osengi merci, ebongo kolo ya pema e topesi ye nini? Eske okobetela kolo ya pema maboko na bilolo te? Betela kolo ya pema maboko. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honore yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie.